Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Po abangako makasi, po soki obangaka motu te, otonge ye mpona nini? Oaffronte ye, okoyebisa ye. Batongaka yo mpo babangako makasi. Charisme na yo elengisaka bango, charisme na yo esalaka bango kipelekesi, mpo bakokaka koaffronte yo te. Babangako makasi, babangaka yo, yango batongako trop. So omoni mutu batongaka trop, c'est que babangaka trop, mpo moto oyo bobangaka na bino ye te, aza na ye motu moke, otongeli nini? Okoaffronte, oyebisa ye de toi la toi toi. Batongaka yo mpo babangaka yo, parce que charisme na yo esalaka tremblement de terre na milieu na bango. Charisme na yo na beauté na yo esalaka bango tremblement de terre, yango bakoselaka koselako makambo, balobaka lobaka mpo bazobanga yo. Élévation na yo ebangisaka bato na niveau nano oza wana. Baotonga ya bon ndenge omata lisusu makasi, eseke bakodunda yango très bien, baochicha yango. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà, la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali video na biso ya publicité. Voiture na biso eza na Congo. Moto olingi okende na yo Congo, contacte Bidor TV na voiture oyo outi komona. Okozala jamais déçu, parce que Mama Bijou d'Or alobi eza mpona biso badiaspora. Mama Bijou d'Or, naza na besoin ya bapartenaire. Yo partenaire, place ozali, contacte Mama Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or aza ya besoin ya bamicro, Mama Bijou d'Or aza ya besoin ya baordinateur. Bosepelaka na mosala na nga. Soki olingi osoutenir Mama Bijou d'Or na mosala na ye, numero na nga eza wana. Merci. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Voilà, couleur riche.